Maître, 10 000 francs pour Ozana témoigner. Maître, 5 000 francs pour Ozana carte à calater. Tout ça, la ligne, tu as eu Bandego, tu as souffert. Sozana 2 000 francs. Bimdego, tout ça, 1 000, 1000. Mais officiellement, carte, ils ont roté Kamate, ils ont gratuit. Ils ont des babi, il y a des gens qui ont des bossings, ils ont moins 1000, moins 2 000. Yo, Roloba, pour la carte. Et bon, pour la roulage, ils ont des bossings, ils ont des bossings, ils ont Oloba te fout à rappeler mon poteau côté boulevard Lumumba. Vraiment. Mais c'est pourtant pour ton bimara. Maï. Maître Maï. 2000 OPC. Au commissaire dans le quartier. Maître Maï. Au juge 2000 OPC. Tchoko m'en a limité. Au bébé, ça t'a 10 000. Ça t'a 20 000. Kassine, n'est-ce pas? On a pas de carte. Oh, bah, zoté, qu'elle a mis sur ma carte. Mais on a Oloba. Sobozo, yo, kaba nungo nungo. Botin d'appel ben inspecteur. Botin d'appel audit. Bagen notala. Baye pe logo la baye bango pe ba électeur baye pe ozwa carte électeur tambo senga bango mwa lomé ya mwa 2000 obi oh tala carte nanga inspecteur na kangiyo olongwe musala donc c'est simple ezote ko to beta na ramitu nyo so ya mboko yo o ba dirija mboka basangisa kanini spirituel bazui ba che spirituel bazui ba che intellectuel Bachepe politique. Très bien. Spirituel, il y a un wana oyo yebe. Il y a un monde qui m'a dit, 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 il y a un Kabila, il y a une génération. Kabila a une église, Kabila a spirituel. Ah, très bien, on évolue. Merci. Si vous avez un monde qui m'a dit, il y a un monde qui m'a dit, il y a Écoute, ah bon? Eh, pourquoi vous faites vos bisous? Banzele, ça te kimbante que zo mona te kufa. Kimbante que banzele kufi, mais bino bozo babwa na kimbante que bope sa mutavana na kashoki na Montfleury, kashoki na Gombe. Hein? Bandego ba métis bozo pe sa bango, basala nini na kimbante que siko bozo yebi sa. Bandego métis bozo yebi sa. Nani susu mwa la bandego. Tango bope si bozo bandego métis botinge na parlement lobe la kimbante que. Aïe, tu as 4 avenirs qui m'ont dit. Très bien. Aïe, tu as qui m'ont dit que tu as dit que tu as wapi. Pourquoi tu as dit que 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 Pascal Mokali. Aïe, tu as dit que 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 tu as Mbote bayi Congo, mbote bayi politique ba Congo manyo so partout bozui li bakwa kolanda biso à travers magazine ya peuple pour la Congo tokoloba magazine ya mboka oyo kolekera la chaîne partenaire rebelle partout dans le monde entier tokoy kotanga ba kombote. Merci pour la confiance, merci pour la fidélité. Vous voulez continuer copé sa vie tout le temps lelo na koyamba moko ya bana ya mboka na kombo ya maître Emmanuel oyo boyebaki tamanaka kolekera katongo jusqu'au lobe la politique ya mboka na biso akolobe matali droit. Akolo mama itali kule kalambo ka Kongo. Akolo bakatango iso boye do basadisa Kongo ya lilo kola mama. Mama boti bana bakwe batu ya mbongo bakwe ba deje na entreprise mama ko tambola li puta mataba lolenge bande kona nga ya Kongo sote bakolo baka. Iko saso ina pasi. Mena li penga imokote le na plateau bokamo. Na ilo ngola ndeko tongyo wa li bongo mopanzi sango to ka bolante ke leona ye ko sola na maître Emmanuel. Me yambona passé maître Emmanuel nga gina pesa pe mbote na ndeko tongyo tongyo pe na bande ko bana sima kamera na do basalisa et puis ya ndeko botrika ndeko Hiroshima ndeko tongyo mbote na yo bongo te bakozonga la pende ko na biso Emmanuel Gizang mbote ndeko mbote na onde ko na ngai fiska beya mbote na bayenye so bazali ko landa biso mbote na do basalisa mutwaza na sima kamera pe mbote na batonyo so ndenge za kaka. Merci fiska beya voilà maton di mingi mona mboka ndeko tongyo lolinga assister biso moko lelo to ane na plateau maître Emmanuel mbote na yo pe boyi malamu na manaka na biso pona Kongo to ko mbote bandeko bapandi sango matondi mingi bokanisinga lelo po mikole bele penza na moni binote me mbote pe na bayi baolanda biso voilà tout fond la basango maître Emmanuel
Mikole uti kole kebele, uto leka na manaka, leka ki mikole uti kole ka. Le lozongi suna Congo. Pamba to ali Congoman de père et de mère. Mais oko evolua kami kolu ka ba partenaire na misa na libanda ya mboka le lozongi na Congo. To bita masolo ma batali ma ponami ya mboka Congo le carte électorale enrollment to kokende. Est-ce que au juillet ali kanisa okende ko kamata carte to pena noté kino lelo. Matondi mingi ndeko kabea. Nga benga ko mingi kabea. Tango ba bandi makamba kozwa ba carte wana nga na aliki mutali boso. Pona aliki ko banga. Na bi makambo eza omona o ba carte sili. Na mizuela ya nga na cha na poche. Na zwa ki deja carte na nga eza deja na bombi yango na sécurité. Po na za na posa nango. Voilà, matondi na bakongo ma eto ke volier, lolenga na bike twali pe na ndeko tongyo, akwe ko tuna maître Emmanuel Mutuna moko ma matali pe politique ya mboka na biso, bongo to ba kozonga pe ko continuer manaka. Merci beaucoup ndeko fiska beya. Maître Emmanuel nangi to tuna mo Mutuna moko carte na xir élection kaka. Pona carte électeur. Carte électeur pona peuple congolais eza droit civique. Mais comment le lo carte électeur ba comme ko te ke la ba kongomani? Mais si tu as 3000 francs, mais si tu as 5000 francs, tu es habité. Et ça, c'est une carte d'électeur. Comme côté Kama, le coût est gratuit pour la motonion. Je m'en ai rendu. Merci pour la motouna. Et ça, vraiment important. Et puis, je vais faire correction, moi rectificatif. Carte, c'est gratuit. Carte, c'est gratuit. Basali ya seninde na basali ya police nationale ah bozo reconnaître bazo futa bangote baina mbongo te soko kozwa carte ba monyo boye maître 2000 francs ya j maître 10000 francs pour ozana témoin te maître 5000 francs pour ozana carte akala te to sala nini to bi bandeko bazo souffrir sozana 2000 francs bi ndeko Tokabola 1000 mais officiellement carte ils a roté kamate ils a gratuit ils ont des babu y'a ba Jean wana des bossing abiso moins 1000 moins 2000 yo roloba pour la carte et bon pour na ba roulage au bassin abiso mbongo na nzela roloba tu fout arapé mbongo pour toko ta boulevard Lumumba vraiment mais pourtant ton bimara mai maître mai 2000 au PC au commissaire na quartier maître mai aujourd'hui 2000 au président. Choco m'en a limité. Au bébé, ça t'a 10 000, ça t'a 20 000. Parce que c'est un peu de bateau à Sénit. Donc, Moussa, le gros Moussa, le gros Moussa, le gros Moussa, le gouvernement est mis en bon. Et puis, c'est bon pour Bassala Moussa. Mais il y a un peu de choses qui sont en bon. Et surtout, il y a un peu de manger Sika. Il y a un peu de bon. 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 Eza mabunga ndenge bozo dénoncer yango boye bakonja seni pe bazolanda biso très bien ke bande ona bango bazo tekela biso ba carte mais nga na koloba so bozo yoka banungu nungu boti nda pe ba inspecteur boti nda pe audit bagendo tala ba yepe lokola ba bango pe ba électeur ba yepe kozwa carte électeur tambo senga bango mwa lomeya mwa 2000 bi oh tala carte nga inspecteur na kangiyo olongwe musala donc c'est simple. Ils ont été tombés dans la ramitoube pour pas au yoka que bato bazo senga mbongo nga mona za témoin na o dénoncer te mais nga tema muta mawa tant muta senga te mona ma bezo bomba maître Emmanuel na bomite nga na monyango mabete yango na pesi bino ndakisa ba roulage ba senga ka bisote colonel na bon pe mupanja zo mono zo pesa pe lo meya 1000 fois 2000 fois ba kanga ka bisote zo ba maître mai o pesi mai boni boni bato seni basenga mai tokanga bango bango pe basenga mai boni boni na ba institution na parlement bon kota maître mon parking au principe eza ba viso ezo ronger société na biso to ça l'hypocrisie eza la rabongo tina ba kondi kita tina seza rabongo yango to senga changement na moko yo po biloko ane zala te tant muto seni bo futi ye bien. Vous pensez que vous avez bon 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 2000 francs. Oh, c'est mais si vous foutiez, vous foutiez 15 000 francs. A foutiez, vous avez un peu de
il faut y avoir KBA, puis 2000, puis 3000. Voilà, maintenant, il y a maître Manuel, tu as dit tout à l'heure, tata et Kouna, que le bakatan, il y a un peu de temps, il y a un chef de l'État. Il y a un chef de l'État. Baja seni ba ko senga tulome ya okiko za carte électeur ba ko senga mbongo la police ya mboka o ndo ka songo ndi kwa muri soto lo bibo kanga biso wa panisango la police soni pasi na mawa souci kongo manya ko souffrir bo meka ko bongisa na ngambo na maître Manuel tobeta masoro ma matali parti politique ona mbakio na FDC mikolomoto leka wala kitango hicho toko leka na manaka ko lataka bebe sharp ya FDC ndeko bati butu balamu ndeko bati mena tamboli na do basadi sana ndeko bodik na ba reunion sa FDC na komuna ote position politique na yo pour le moment et ça nanga munini malo bamboka ndeko kabe ya merci pour na mutuna na yo parce que yo obimine tu molobeli ya batu nyonso pour bazo tuna na maître Emmanuel tozo monote maître Emmanuel to moni banderole te maître Emmanuel okena wapi nous a témoigné à Ibizaro, ce qui est au tamboli malamou, tout continue. Ce qui est au tamboli malamou, tu es. Naroté le misamakolo, nabio salamou salana yo, n'apena salamou salana. Tu kabouani na makanisi, tu kabouani na misala, nego baati, koulou tu baati, aebi nani nazali, nani to saina FDC, nazui orientation moussousou. Oh, nazui orientation moussousou. Le gobaati azaka ka place azalaki mais na juste orientation mususu na politique. Donc kabwana de kobaati. To kabwani te mais na juste nzela mususu. Nzela mususu lokola wapi? Na juste nzela mususu. Merci pour pressing occasion na no. C'est pour non na lobate. Très bien. Non na lobate ezara na ba réseaux sociaux mususu na zo annoncé mais sur go na zo loba officiellement batu nyonso bazola ndangai vide lo idéologie na biso. Nakutani na mutu moko ali na makanisi moko na ngai nde na lobi me pona nini te ko cha mutu yo maboko ko sala pena ye po Kongo etombwama bilenge pe ba indo pe ba africain to kende liboso biso moko to tombola moko na biso na zo annoncer ba tu couleur na moni la tele na la ti ba jaune ba vert za pena ba couleur moko na biso jaune na vert. Parce que tu as la forêt équatoriale, tu as la richesse, tu as la cuivre, diamant, la couleur dans mon goût. Tu tiens maquila, tu es pour Monsieur Bachara rouge maquila. Je te souviens que tu as la richesse, na banzete na biso, bomengo na biso. Na minute on a joué annoncé bientôt sortie officielle et gozala. Biso toi ba légaliste tout n'y a été tout ça marambwe. Il fait non toujours agrément à l'État, tout fout à ba mongwe belé, tout ça la marambwe belé. Seconde tout ça l'union soana, na joué annoncé bino RCK. RCK. Na joué annoncé biso. Donc comme il n'a pas de ko. Nanga ba bundu ya nini bundu mayala et le ko. Te bundu mayala te. Et là il est le ko ni ba jaune pour ya couleur na ye non. La couleur na ye. Couleur na kolata. Ah, c'est ye, ye pas au landa biso. Na tobia couleur na ye, c'est causa sima na biso. Acha biso pe maboko, atombo la biso. Mais biso toi na ngambu ya RCK. Na pesi mbote na profiter na bino bobenga ke autorité morale, bobenga autorité morale biso to benga autorité morale te to benga président fondateur, guide suprême nanga. Papa Samuel Masamba. Oh! Il est président national, il y a parti Oyo, Nazaï, Napesie Mbote, Excellence, Éminence, Maye Yomutuna, Ebisa Yoget, Oko Malikolo, Napesie Mbote. Papa Masamba Kidi, donc comme il a un gambo, il y a Masamba Kidi. Il y a un non, parce que, Nego, Naebisa va toujours battu. Au moins, il y a un grand nion sur Yamboko. Oh bah dirigeant moga basangi saranini spirituel bazui bache spirituel bazui bache intellectuel bache pe politique très bien spirituel ya ngwana oyo yebelie ndengate yakate yaka intellectuel ya ngoye bie akena tanga a découvrir makambe bele e bandoza ngamoko politique ya ngobe to bimi asangi sinyon somi sa tuwana ndeko kimbangu azaki spirituel azaki politique azaki intellectuel te
yango minele bakosaki biso parce que tozui mutu ye mwonde ko kimbangu alobaki elenge moko akoya na sima na ngai alobaki yango siko bomoni elenga ye ya la Kabila de la 4e génération Kabila za une église te Kabila za spiritualité ah très bien on évolue merci siko tomoni mutu moko o asangisi nyoso mi na maso toyoka ke mutu moko akoya akosangisa nyoso misatu tonga na yoki na landete papa masabukiri to pesio mbote to posi mbote na mwana mboka kulutu na nga shiga mwamba hein shiga mwamba ndeko timote bo ali ebele kuna to okoma pe ne eklezi ya kuna to sula pena papa elongo na maître Emmanuel ako pase mikro pa ndeko to ke pra mitura maende ko Emmanuel ako loba wala na itande en tout cas maître na oki malamu na landio malamu vraiment merci même tout na ngezali outi na FDC FDC ya ndeko bayi ndeko bayi tulukwebo otikia mo obike omoni kuna mbilinga mbilinga okeli susu awa na RCK loke na RCK na lobisu to mona susu kuna epai mususu te parce que bino ba yi politique donc bolingi ko tambula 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 pe musala na bino za mingi trahison pona nini ndeko obeti cete rolo zaki na mtema na nga omoni trahison wana biso na RCK tout au vivrango bande koto yambi baye babia masambukidi batu balanda ko mingi boye toye to travailler ensemble to travailler ensemble bango bayi ko zwa batu masambukidi basane di bade boche bango vraiment to bi trahison c'est que politique ngwe za mboka musique siko eloko sauver biso biso pe toana spirituel bon spirituel les ofongo la bino misu keba mutoyo aroya na misala mabe nde kwa ipsi bo keba me boza calme totali pe toyo ki pe to moni pe oyo eloba maki ngana ko trahir bo koloba trahison emso je ezala to kabwani na makanisi me na makanisi na ngai na banda ko loba nini mboko yo il faut bilenge bakumba yango batata basali mingi kaka bango ministre sport ko changer gouvernement kaka ye ministre économie ko changer gouvernement kaka ye assistant président oh. Vraiment biso to bilenge to sala mkonyi to tala kaka bino ko bilongo bilengo bazo ba machete ba boto la bato basali to pia bango faute eza ka bino kaka bino kaka o remaniement mkebe kaka le même combo chiko to moni bilenge pe baye bande ko na biso ba bindeko to tsana maboko to bouger batu wana to boya bango mtu azo solola nayo na marambu ya marambu scientifique azo convaincre yo a sololi no pe marambu molimo a convaincre yo misa la convaincre yo tika politique bango bindeko to kota politique bo changa maboko toningi sabatu wana atuka na ngizo ngoma mukeli susu era liba pona bilenge loko pona bilenge salinga pena esero makasi poso total malamu na de, na 1960 batu oba bondisaka indele bazonga na mboka esaka merci mekasi le lobby bakulut bazui pena bakonzi bavane me bazo sala eloko te mais c'est rwana bilenge basala makam oya solo solo mundela ngalo bana abengani mundele pour ni bakulutu de bako sala ngote ndeko toluka te pour ni bakulutu ba sala te non senga bino bilenge boya bocha bilenge maboko biso to bimisa oya biso bakulutu wana boye bida ba bakulutu bomona lolenge nini bayiba toke to chaba ngo mpanzi to cha bilenge bato basala na note bato bakosa te bato bayiba te to chaba ngo maboko to sala pone kolo to sala net bilenge na 1960 ba Lumumba biso to leki ba ona ba age ba Mobutu to leki ba ona ba age mais pour ani ba sala ka ba juti ba zo lupanda pa ba belge et bon biso siko to ko sala ngote nde na yebisa ka ndeko kabea to ko la musa ba Lumumba to ko la musa ba Mpolo ba Okito ba Kimbangu ba Kimpavita ba ko la muka
Mbalo. On dirait que prophète, on a 2023, même na Tchangu Oyo, ma belle Ningana. On a dit que on a maître, tout le monde a banderole. Et si on a une campagne, on a une campagne. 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 On a une magicien pour abîmer sa vérité. Pour abîmer sa vérité. Ndeko, tu as combien d'églises dans Mboko? Et bien, oui, mais même pas nombre. Mais il y a un bandeko qui souffrira. Bandeko basiki, bandeko basnel. Tout le monde a dit que c'est une dame et église pour permettre à l'obanga d'avoir une église de sommeil. Tout le monde a une église de sommeil. Aïe, à l'oba. Dimanche, oh, tu as ma bonza pour te souvenir de Eric. Oui, mais bon, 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 bon. Voilà, batongi na yo, moi la mboka maître Manuel, na base te do basalisa, azo ilustra ka image en degré, ya sanga pas se rappeler nga mamboko loba, moko ya ba imboka, aziki, agent SNEL, plus de 8 ans en service, ADG SNEL, ndeko ki solo keli, zéro, nkatu, tijengu, libungu tulu, osale lo kote, PCA, de Gontingi Pouloulou, zéro. Voilà, il est bon à te faire que la tango de Gontingi Mbappé Sion. Zéro. Maître Manuel, soit de l'objet que ça la passe à mon thème. Est-ce que, comment on va au talaï? Tolini Toyeba. Pour soutenir Tata Massambouki, tu fais ça, soit avec Moutouabouania, la spiritualité, Tokonimae. Parce que, il est pour toi, si quelqu'un fait un bon travail, il faut le féliciter. Merci. C'est ma tonne, il va falloir. Bon, père, ça a mis sur position politique dans la vidéo, il y a un gambouya FCC. Bien en gamme, union sacrée, parce que politique a commis comme en gamme, mi balé. Ndego, la politique, naïbisarabino, politique a agé moro sale. Y a agé moro, alliance et salamara, alliance pe et koufara. Mais biso le rotozo luka, toko tana système. Parce que biso, ce qui élection, ils aigu bena batu ba vote, bango anape ba rotang a combo. Tolinga toza la ta alliance na moutoute. Parce que biso batu ebele ba kongomani ba africain ba panafricaniste ba comprendre que biso il faut tout la musa ba koko na biso biso il faut tout soutenir ba tombola ba centre ba ancêtre na biso net ba ndeko ba juif pe ba tombola ba ancêtre na bango biso pe faut tombola ba ancêtre na biso batu ba roya ba rolobate biso to lingi tata oyo akamba biso na ba ancêtre na biso mais neti tu es bien dans les gars, on a un panja basseni, tu es bien. Dans les nini bas publier, tu es bien. Tu es solo là, na bango bingamet. Bino kuna bosala kan dans les nini parce que biso, tu zana batu na biso, tu zana batu baro propulse biso, tu zana proposer des sociétés na biso et Cuba. Yango tu m'aimes bino. Wa rolinga tambola na biso, tu sanganit. Donc, vous avez la question politique. Oh, c'est un peu de Kabila. Vous avez un peu de Kabila. Oh, minele bacha biso ma te to boye lo kwa. Non, il faut ba projet na biso na ya bango ekutana. So ekutani to bi iyo nego to chio maboko. Iyo nego yo lobi nini ozong sa pouvoir ancestral iyo nego. O pesa ba chef coutumier moi pouvoir mon robot. Iyo nego to soutenir. O cha ba jeune liboso iyo nego. O bengana miyibi iyo nego to holanda yo. Je dois y en approcher des sociétés. Na biso ça biso to lingi boye. So kon dimi iyo ndeko to landio. Là avyambola passé ndeko tonge micro mutuna moko ko elanga bana changu ba komela kinga déjà. So kina tunité population changu linga ka mona mboka makasi ba wa tombokela nga tunie mutuna a dépoint. Wali natif ya changu? Oui. Ba benga ko fini ko ya changu ko lobela ka changu ko bundela tout le temps ba mama veve borfelo ko kene bo felina partout le lon de kwaziki na snel otamboli ko kende ko lobela ka ye ko défendre ko benga pese ya snel ndeko tingi pululu pamba ta ko sale lo ko te ko benga ADG e lo ko ba ko sala te
assurance ni nous opé ça population à Tchangou na partout les losai ende ko masambuki di na 2023 pour ma pona mitate ko la bien ko zala bana Tchangou ba mama Tchangou ba papa Tchangou ba ndoye bisanga ne ko Emmanuel tutangi sur classe tumoni mwana mukle ozo kende classe na kilote okoli tumoni na blé blanc okoti université to ko mona okaka ok, Miki, la poto tangi li sou zo zonge la biso kaka. Talandenge tchangwe komi. On dirait biso zo totinda bana na classe te. Batu, bazo outa gome, po ba yo kamba biso. Très bien. Batu ba outa jense ou, po ba yo kamba biso. Mais zone rouge, ba bie boda zone rouge. Zone rouge, wana kasi. Batike la biso batu a zone rouge, to guide zone rouge. Wani ba outa misika, ba yo guide biso. Biso batu mayele bazate. Naibi sabango baloba biso to yaka na changu po batu bazate na cha banda demi so ki 20 na cha ki konka defi aya to sane débat contradictoire sur makamba changu mutu ayate baya na ba polo ba savon ba sardine ba pesa batu changu ngapena yiza ngana ko pesa te parce que o eza pa na ngai yaona oba maloyo ba mama ba papa botangize biso bande ko to tangi na bino to ke na bino ke la chelongo. Tout ça la paix pour la chambre. Tout ça la paix pour la chambre. Message na biso. Biso moko bana. Oto binjili masina kimbante que tout ça la paix non pour na contraindre na biso. Parce que chambre si ekufi etikali bazwango ka bakotsa na mort. Nzele zali. Ko chambre kufa il faut biso to kufa. Ekufite. Ah bon? Eh pour kufa il faut biso to kufa. Mais nzele zate kimbante ko zo mona te kufa. Kimbante ke bandele kufi mais bino bozo bavona kimbante ke bo pesa mutavanda ka soki na Montfleury soki na Gombe. Hein? Bande go ba métis bozo pesa bango basala nini na kimbante ke soki bozo yo bisa. Ko métis ala. Bozo yo bisa. Nani susu mo la bozo. Bango bo pesi bozo mne ko métis bo tinge na parlement lo bela kimbante ke. Aibe ata 4 avenir kimbante ke te. Très bien. Aibe te kimbante ke nanji le kuta na wapi. Hein? Pourquoi tanjili nzela nini? Ya binzela mafiokele. Ebinzela biso to ta kimbante ke to biminjili to ke Pascal Mokali nzela ka. Ebi grand libulu. Mais bozo za bozo tindai. Siko biso to lobani. Ah, to tika bino nant. Mutu botindi. Po ayeli bino ba polo po papa na ya yibi mosolo apesi. Ba na ba député ba papa ba yibi mosolo. Ba yibi mosolo ba lali bisika ba tindi ba ngopo na misala. Ba ba ke kolala. Etango ba oya o mwana salibwe mwana salibwe. Mais tout ticket libre non mingi banda 2006 ti 2018 tout ticket libre non to ba na 2023 webi bande ko na biso ba kufa na changwa wa très bien na marche des chrétiens biso za ki na ba colite na sainte famille to mema ba croix ba beta massage na quartier bande ko ba kufa ba olamuka toza matoni na yo na ko passer de kotongo ya tuna motro moto ka bona deja na manaka na biso mais ngai na lo ba e pa tata ekolo Ali Tata Batunyon, son excellence, c'est Monsieur Posa Public, Fachi Beton. N'jilio yo, toko lobela, Tata Ekolo. Voyez, ko sa la rolma wa papa, toko lobela ngota. Na bon so mia wana P12. Nzela wana kouloa zeni teza gobeba. Kimbante ke nzele zate. Nzela yina depite moka outa kasoki na biboa, ya ki ki azo sa lancement, ya projet à zéro trou. Kino le lo zéro. Nde komo wa outi sou ma campagne. Aye na chango wako sabana na chango zéro. Ne vokabe anakati yote tango lobi makamba ba trou e matisinga kanda. Très bien. Kolobela P12 te kolobela nini te. Mutu akamba kanjili eza bourgmestre. Ne gotoke no liboso ya maison communale ya nji soto koleka. Mais avant ayasika waza kana za bourgmestre ou pas? Ya ba kaza mwana ngaba ko ko suna. Aza mwana ngaba me aliye misolo abana njini. Sabana njili ndaki. Ije fazate, ije fazo landaka ka bato yo baza na pouvoir de. Ala ne parce que liboso maison communale nga ko ko le kate. Ma ipoto poto to lu ko to te ki mbante maison communale nan ya njili. To le kande ni to ke ne no to data ma papa so to le ka. Boulevard Luemba, boulevard ya Lokumu. Ba bougoumè sa loukoumou ba lekana. Oye binze la nan nenge zali. Oye mou ma bougoulou e zawana. Ndeko to mè moutou nan mou oto kabo anou bako sa la viso sida koula la ndeko do basse. En tout cas, merci mingi pa nan ndeko. Fiskabe ya, maître, maître Samuel,
Maître Emmanuel Pito, bolimi simo moke. Mutuna moko e awa na mutuna nga parce que na landi na bokebi. Olobi ete bino bozawana pona okota na système. Eh bibongo e salinga mwa ko seka mwa moke pona moni. Batunyeso babunda pona okota na système, bakota na système bazwa ba konto ntaka ba poche na bango. Bino boko kota po bo servir peuple mbi bo se servir. Ndego eloko moko yebite. Non yebiso, oza raison lo babongo. Avant biso to lo bageto telemi to la muki ba benga biso pe to kota to boya pe to lo ba pouvoir et occupation to kota te to ba pouvoir pe ya trahison to kota te tongwana to jui chance na 2023 to ndongwana to kota pe to kota pe parce que to mo ba zo lela mingi ba biso pe to sa muki na biso o to yebi tout bon, il s'appelle Mwanda. Na papa son éminence Samuel Masambuki dit. Landa kaye na RT Mas. Au fond moi motuna motuna moi ya mususu ya mukie. Ezali mboka na biso tuzalaki awa budget ezalaki na 6 milliards. Tout monde ibilo kozaki moins cher. Mais air budget est commis na 15 milliards les lots. Biloko peñyo se salini et mati transport et mati. Un carburant, maille, courant, biloko nyos tout, voire même na papier mouchoir et mati. Et pourtant, tu es que non, ce qui budget mati, il faut bloquer ça, et quitte. Mais qu'est-ce qu'il fait que biloko et mata? Ndeko, déjà, on a repris sa maton, dit Pelongonia, na bateau, ba comme si na budget, on a 15 milliards. Mais, tu sais, nga bango, que budget, on a tout le monde na panier. Il y a un Congolais pe répercussion pesala ben net bango bazo comprendre te ndenge nini bako komisa budget wana na bapanya ba Congolais et botinda bisote to tangi pe bakela sit to yebi ndenge nini na kosala vraiment nyonso wana maboko na bino bon lela po anini pona mona bino soki mutu moko awuti ya métis awuti soki wapi aye bozo landa ye boyiko landa bango ndele wezidi boyiko landa bango boyebite awuti wapi bino botindi biso kelasi mwa noyo azaki mayele bisika bando tanga me botinda nga pena lakisa bangoti voilà Mundele Jamal. Botinda biso toza papa 15 milliards euros réparti ça comme ça social et sentir que tu commis à 15 milliards. Mais bango ba oyé batele que la bango ya neti mongo ngoyo nzambe tout ça nango nini. Tu kubanda wapi? Tijele tilejelu. Zéro. Balie mbongo. Zéro 100 jours balie mbongo. Nga kuna benga ngo zéro trou te na benga ngo 1 million de trou balie mbongo so de moton balie mbongo mais botinda na biso totala po biso boye so to lie mbongo nde kokabe ya webi bisika na vandaka très bien koloba maître yo lo baki na biso boye so nga kuto mona ngate homo na mama ya biso mama ye bisa maître wana wabo koma mituka ya filmé mende ko metis kati wa biso to mona biso atana sana mutuka filmé yende ko boyana kati ya lupangu na nga na zo bima na ba ande ko kabea to solo la mende ko metis so e plaza vanda to ebite metis ndende nani mundele wizidi eto boluka bocha bango nyoso ana botala ndeko metis wala boka tuzoka bwana yo dernier message na bayi Congo bana ya changu mabele na opo bakobenga ka tout ta fini ko ya changu molobele ya bana changu mwana injili ya solo message parce que injili ebi ke injili za ape eza na député moko te to voté sou na injili bana injili ba ko message bon office kabea to voté mudute to luka candidat bien moi mo kiepe ape sa moi définition parti na bango RR RCK matondi bon to ka bwana rapidement déjà normalement non na RCK po na kota te tipo parce que za makambo ebele eza réveil de la conscience du kama eh so na bina kota ngoto mais bo tout na min kama ne la kisi to fongola na manake ko ya manake za iko ya mais na zo flasher ka kama ila kisi Afrique na kala bando benga Afrique kama conscience eza mayele na biso nyonso réveil eza to la muka ingeta biso nyonso ba africain to la muka na conscience na biso to la muka message na relancer bande ko nyonso ba holanda biso na lo bakaka quelque chose se prépare bo fongola matoyi
bofongo la misu bientôt et a sorti officiel na biso to préparer ba carnaval banini bokomona bolanda biso na stade des martyrs po to ya matata masambuki di na idéologie na ye na makam na ye to fongolele motema to ya mabino nyonso ba jeune to ya mabino nyonso ba africain pe ba congolais bo meme na biso ba idée na bino po biso tant to koma na commandement to ye bage bande kwanjili basenga ke biso nzela quartier 1 embouteillage nzela lwemba boye bande kwa kimanteke o do alelaka tout le temps pona nini médecin directeur ya monga kintuadi me yakanza na landa kango te me nini na bimisele yango pona landa kango na ebisa ke me bo pesa biso pouvoir wa poto lobelela na minute to na pouvoir te ah bon na minute on a même zone ke parler ma po ba kotsa me o yena nani o yo ko sa nini mziko na sa nini bopesa biso makoko mote na batimi baleto pe misato kabona pe deja na opesa mote na président national nanga son éminence Samuel Nitufidi Masambuki di na pesie mote pe na pesie merci na confiance wa pesinga ye mora mona musala tozo sala na opesa branli pe ba membre nyoso RC Kambote bana njili bana changu fami nanga nyoso bonukinga mingi oza emission liboso me asuka te sikoto bandi to fongwa misiko merci voilà ndeko tongyo mbote toka bwana wa na pesi bongo bambote pa ya ndeko nanga tongyo Hiroshima mon frère jimo na pesi sumbote pa ya botrike baeta na bosanite do basadisa na sima kamera na moni bongo mon pasteur ama pasteur Gilles Kindwelo motema ya mama Vero Kindwelo sans oublier na Deja Kindwelo motema ya papa Ronsard na ya Vienna Bisso, Toussaint Bouès, Bambote et Bélé. Voilà, merci Maître Manuel de Pesso Matondi, nous on y va y correspondre à l'occasion de Bisso, Mokomalelo. Voilà, merci d'avoir Kongomani Nyonso, au Balandaki Bisso, na Pesipe Mbote, na son éminence, papa, Sami, Masambukidi, na Koluka, après tout le temps, en Baope, na Manaka, tout seul, na Tourbila pour la Congo. Pour la Congo, Manaka, la binonde, ba population, bino, ba ina, boanya, mikila, mili, mobo, contrôlé. Na la peine à posa kosola na yo peto kolobela na manaka merci na yo son éminence merci na Shiga Mwamba merci na Doba Sadisa merci na Boduc Baeta ndeko na Hiroshima tongyo tongyo ba kongoma nyoso ba kolanda ngai kulutulanga et donc de Paris ya Patrice Bimbili bo ali vraiment ebele Beni Matondo football sokolanda kabiso tokuta embala sima ezaki manaka na bino pona Congo tokoloba.